Bakolo eloko wana eza UDPS. Réforme des institutions. Kabila atangi accord parce que ere ya tutu abeti diplomatie na accord cadre ya Addis Abeba. Abeti, ayebisi mindele, balobi mais il ne va pas signer la réforme des institutions, toutes les institutions tombent caduques. Il ne va pas signer. Ya tutu alobi lebori qu'il va signer. Ya tutu atikalaki awa te. Ere bake kuna, bobloke bato na ye bakota te, bokoteka ye moko. Ere bakende Éthiopie, okoma ozokoma na Éthiopie, mbala moko Kabila babloke bashoke tolo banani bebana na baremoche bana. Kabila akoti ye moko na baisole ye. Ere akoti, Sassou Nguesso bapesi accord, atangi accord, atangi. Sassou Nguesso bavielu comprendre accord oyo osilima te, econcerner te, nakosine kaka kolo nango. Soki amoni keno ekorattrape, akoboya kosine. Tourne tourne, 11 chefs d'état basignaka, ekomi par viakinga kati yo atali boye, baoteleka boye, tokotala mpena moto oyo soki azala mayele. Lelo akoti ye moko, accord eutilime papa. Eye bapimi bachef d'état nyonso, amonika bachef d'état en concession, bamo murmure motipo oyo atanga te, il n'a pas été papa. Ere azongi na accord na ye, yembele yembe, azwa accord boye, copie nende atala boye, asimbi moto abi: "Cet accord vient de Limete." Mbala moko ya Titi ameli champagne, alobi: "Le bourrique a signé." Mindele babukani na koseka, ti mpo aza demo, ayebi moto na ye. Siko comment ça fait-il que moto akendaki na Addis Abeba, ake kosini accord, akomi koboya koaplike yango? Siko Mende ayebisi: "Tokosala nini te? Il faut totourne moto oyo, tocontourne moto." Basali ndeni? Réforme des institutions. Bayebisi yo na yo institution, yo mpe oza institution, président de la République otomeka caduc. C'est vrai, Mende, qu'est-ce qu'il faut faire? Siko Mende ayebisi te: "Tokoaplike eloko moko ya stratégie, tozwa neti réforme de l'armée, tokozwa bapolicier baFARDC ya awa, totindi bango na est." Mona babiloko Kabila asalaka, théâtre oyo ya mwana moke. Azwi quelques généraux ya awa, atindi bango na est, ya est atindi na Kasai. Alobi réforme te, réforme d'armée na même l'armée tombe caduque, même les institutions, même toi institution président, tu tombes caduque. Petit asimba moto devant congrès, aleli, alobi: "Je suis en face de vieux démon." Comment ça fait? Ya Chicho atikali awa, Kabila na bato bake kuna, bango nde basénateur ya corps, mais bakomi koboya koaplike yango. Ya Titi moto atikalaki awa na Limete, akomi kosenga application ya accord cadre ya Addis Abeba. Accord ekomi ya biso UDPS. Mindele bakomprendre, babukani na kosaba tipo oyo aza matata. Comment ça fait dire que tipo wana asini accord wana? Je vous assure, accord cadre ya Addis Abeba, yango nde ekomema biso accord ya Saint Sylvestre, parce que bloqua Kabila de 2013 jusqu'en 2016. Kabila n'a pas dirigé le pays, il a été bloqué, capturé par l'accord cadre d'Addis Abeba. Ere atoko abotiko na accord ya Saint Sylvestre, ezali travail ya accord cadre. Ere tokomi sikoyo, apesi abe Shole. Ere abe Shole sikoyo babengisi eloko wana, forum wana oyo omonaki na 131 de 16. Babosani ke oni asinyaki, alobi accord ya suka yango ya Saint Sylvestre, va accéder au pouvoir, il faut qu'avant des élections. Ere bake kuna sikoyo, babrakele bango accord ya Saint Sylvestre na madame Leila Zerki, alakisi bango, abi accord oyo ezo interdire badialogue nyonso. Forum oyo ezaloba nini? Oyo forum ni ya réforme électorale? Non, bazalaki na plan na c, ezalaki Genève bis, bakwesa chef de l'État awa na centre unitaire diocésain. Mais na minute oyo UDPS aparticipe te, FCC mpe emboîte le pas, aboyi. Na minute oyo toloba awa mpona Francisco ainfiltraki bango, ateli balumbala banani bien muniere na batoni, akomi otamba na okana na ye Shole na kobeta okana bitumemimaki aya babimi akende pwa Fatshi beta mokonzi ya biso, maboko ndeko na ngai. Bazokima nini? Bayebi ke élection 2023, baaméricain balobi, batie croix rouge, élection ekozala te. C'est pourquoi oki baaméricain bazoya, toyebi te le 12 awa, le 12 septembre. Mwana mame oyo oyoki nani? Papa Molière ayebaka mpe avant mamaka mosusu, mokolo moko akole oyo oyoki ndeko Elesi azobeta tout moment, mokolo moko azolela awa kala te. C'est-à-dire que bayebi déjà, eza basigne du temps. Dictateur akendaki déjà Angola erake Lourenço, ayebisi: pesanga document d'asile oyo chef de l'État na bino asigné. Nde wana petit azongi awa, gendarme ye moko azolela oyo alobaki nakotumba ndako nini, mboka tokozikisa moto mboka mobimba. Nazoluka shadari, napesi allumette, nakabele allumette na briquet, atumba Congo, parce que état de droit na minute ezopela, ekomi kaka soki omeki na justice militaire ezosala mosala. Mes frères, na nani na minute oyo na bato batongaka wana, banani, génie militaire azwi vrai cop baallemand. Mozitu alobaki bientôt Mozitu ozare, toloba to toloba te, Mozitu bientôt ozare, bokoyoka yango ndenge bazokanga ye. Aza na badossier ebele, adétournaki 17 milliards de dollars dans quelques années. Yango moni asomba baconcession ebele, bokoyoka awa molendo nyonso akomi amettre ngaro, bokoyoka son, bokosepela. Bakongole awa, Fatshi bosoutenir, aza libération ya mboka, azali bénédiction mpona bino. Donc mes frères, nous devons nous comporter, tosoutenir Fatshi. Fatshi mpe mokonzi na biso ayeba ke na place azoyamba baartiste comédien, il y a le véritable communicateur de l'UDPS. Nde tozoka azoka te ke bazotinda biso bamandat d'arrêt, e bakanga baprésident parlement debout na zando, tout ça mpo na nini? Mosala tozosala, moto nyonso azosepela nango te, baadversaire na ye bazosepela nango te. Nous devons être sécurisés, tozala na moyen de transport, tozala vraiment bien na baprésident. Bato toza bato makasi, tosala mosala makasi. Azoyamba bainnocent, azoyamba basaisai, azoyamba nani, mais biso toya bacommunicateur ya makasi ya UDPS. Biso nde toya boye. Mais yango toyebi sikoyo bato oyo baportaki, baporte bacommunicateur ya zando plainte, toyebisi bango: avant bokanga ngai, toza na immunité parlementaire. Il faut olongola immunité parlementaire oyo to na badéputé bango yeyo, badéputé non éli baza wana. Biso toza koya bainstitution ya baparlement. Ndenge boza wana, boza badéputé non éli, biso toza koya baprésident ya bainstitution, institution parlement debout. À côté na biso, chaque parlement debout, à côté na ye ezalaka na Sénat. Vrai ou faux? Vrai. C'est-à-dire toza déjà na Assemblée na nationale. Avant bakanga ngai, avant bakanga général Neville, il faut balongola immunité parlementaire. Batuna bino badéputé parlementaire de debout. Soki osali bongo te, olongoli ngai immunité te, okokanga nga ata mokolo moko okozwa véritable lumelume. Mwete mwete. Mwete mwete. Lumbe lumbe. Opération toyebi pa yango, toyebisi na mokonzi ya mboka ayeba valeur na biso, toza bagrand guerrier, ayeba bamobilisation nyonso, ayeba baaction nyonso tosala. Toyebi kaka prépare eloko moko ya malamu, mais ezowomela, parce que biso nde toza awa, tozalaki bato moko boye, ata nazwi nano mosala te, mais tofutamaka quelque chose. Vrai ou faux? Toyaka na baparlement awa, tozongaka makolo na bapalin. Est ce que eza malamu? Merci beaucoup, je dis et je vous remercie. Yango tokointerpele baministre na biso, babosani bake bavandi na baclimatiseur, babosani ke bakolo pouvoir bazali, bakolo pouvoir nde bango ye bakolo pouvoir. Donc braver la peur, toke mosika, voire même na moment ya confinement o coronavirus, bato nyonso bazobanga coronavirus, mais biso totie vie na danger pour que s'il s'agit ya kose contaminer en désordre, to se contaminer, tokofa mpona ekole. Vrai ou faux? Vrai. Tomarkaki début ya zéro. Vrai ou faux? Vrai. Loi Minaku tobloqué, loi Sakati tobloqué, tobloqué nini, entraînement ya Ronsard Malonda. Vrai ou faux? Vrai. Tosauve chef de l'État te? Balinga badépouille chef de l'État, pouvoir na ye, bapesa yango individu, ministre ya justice pro ya FCC, pour que amettre président na accusation, bakanga ye. Vrai ou faux? E totelemaki. Lelo président aza na plein pouvoir te? Anome na armée te? Anome na justice te? Ainstalle bamagistrat te? Abetela maboko ndeko na ngai apasse, ndeko na ngai général. Yango nayebisaka bino, baintimidaka yo te, yo obengaka na telefone, nazobenga général ne Neville Elo, allo général, ere akoyokaka moto ameki obétise yo mbala moko ye azobenga ge. Merci beaucoup, je dis, je vous remercie. Honorable José Transport. Naye awa 2 jours, jour moko, premier jour nazwaki 700 francs, deuxième jour nazwaki 300 francs. Tobanga caméra ya kolobelaka balima baintellectuel oyo efunga ekolo ezali. UDPS, viva! Viva! Moto oyo ata moto moko arépondre. Ba sénateur. Arépondre. Mais boye koloka te bokenda ata bapale. Libre. Yo moko tambola olukela mwa transport. Oyebi ke président José ndako na ye esi kaka ndenge aza wana, un communicateur véritable de l'UDPS de Fatshi Beton. Ngai mpe lobi ndako na ngai ezikaki, heureusement ke bato bazalaki, mais j'ai perdu beaucoup de choses. Mais voilà, bato oyo baza tout autour kuna nde bazolia, bato oyo basouffrir eza biso wana. Mpo na koloba na komarcher na ngai mo te, eza na bato mosusu, même bato ya Lamuka baza kuna, ils se retrouve. Mosusu ayaka awa, atiaka motuka awa, okomona journée mobimba motuka ezaka place wana. Heure nini akendaka mosala, me motuka bakomi kaka pe. Papa, soki ebimi ebele, tokaboli. UDPS viva! Comprendre te, bato oyo basouffrir eza bacombattant. Mais likambo ya kokamwa, koyamba, bakende koyamba bato basalaka bacomédie, mais ba véritable communicateur oyo bazotransmettre message na population. Tala nanu, mes chers amis. Babosani bango. Toloba te, toloba te. Paza yango. Eza eloko nini oyo esali ke donc qu'est-ce qui empêche au chef de l'État ou bien à son entourage ya kotala bavéritable communicateur ya Fatshi Beton? Presse présidentielle chargé ya bacommunication, tomonaka mpe eloko moko bosalaka te. Biso nde tosalaka makambo nyonso na terrain, biso nde tosalaka ke population azala éveillé, biso nde tosalaka population azala informé chaque jour. Mais nous sommes menacés, bamenace président Gilles Kalubi kuna ko bakokanga ye. Ngai mpe lobi wana nakutanaki na ekiri ya bato moto ya Kasavubu e ye wana, ye wana bayebi biso, ye wana afingaka bato na biso baprofesseur. Natali botie mosusu alobi na bango ke botika ye, c'est un courage, aza leader. Bato na biso mpe basalaka mpe eloko moko te, bayedaka mpe Kabila te, pouvoir mpe esi esali nini bango moko nano. Mais nous sommes en danger, chers combattants. Sécurité eza te. Biloko tozosala oyo jusque là, Kabila, c'est un mordant. Bote bote osala baaudience boye, on bloque ça. Plus grave, chers combattants, bomba bomba, les investisseurs, bato oyo baza libanda moko, soki balingi bainvestir, baye kaka entourage wana, bandi déjà biloko ya FCC wana. Okopesanga combien? Olingi opesanga no combien? Après bakende koyebisa chef de l'État: ah, moto moko ayaki, tomonaki vraiment, ah, non, vraiment aza nzoka ayebi bien ke non, moto wana akopesa ngai eloko moko te. Toyebi makambo wana nyonso, mai toloba yango publiquement eza te. Mais bozo aider chef de l'État te. Bato oyo baza na bolingo ya mboka eza baoyo baza na balabala bo te, baoyo bazorouler carrosse mpona banga eloko moko te. Est ce que comme preuve, ntango tosalaki bamarche mpona kobloquer baloi ya Minaku, mpona kobloquer entérinement ya Malonda, est ce que bomonaki bato wana bafandi na bango bazotalela yango na Facebook? Bavéritable communicateur, bavéritable combattant UDPS basouffrir na baterrain. Chef de l'État fongolemi ne fût ka baoyo bazocommuniquer, parce que, cher combattant, bato nyonso, même bato ya FCC bazobenga biso, bazoloba: ah, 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 ah. Mosala bozosala, c'est un travail oyo etikala kosalema te nulle part ailleurs. Toloba te, toloba te. Année passée, boyebi ke Moïse Katumbi nous a envoyé quelqu'un oyo aza professeur na campus. Moi, j'étais du nombre awa, ata bafilme yango, eza na problème te. Parce que je n'avais pas trahi. Beauté. Omoni kaka babengi biso na delice. Tofandi. Omoni professeur akoti. Aye. Il nous a proposé moko zwa jeep na lopango. Jeep na lopango à condition osalela Moïse Katumbi mosala. Biso totali likolo, totali na se, tolobi jamais makila na biso eza ya trahison te. UDPS viva! Topréféré tofanda nzala mais tobatela pouvoir na biso. Mais bato mosusu batraitre bazalisi eloko moke eloko mais tala cher combattant, ntina moi ya lelo tozotambola makolo, tozofutela bandako, mais tozobatela pouvoir, tozobatelela bino pouvoir, mais bino boza kuna. Plus grave, même les ministres ne font absolument rien. Totikali komona ata ministre moko te akozwa ata bolingo, ah, nazwa ata bacommunicateur ya UDPS en charge. Cher combattant, ça fait mal, mais tokolemba te mpe tokende kaka liboso. Pouvoir oyo eza pouvoir na biso, yango wana tozoyebisa bino. Mes chers amis, naza na mingi ya koloba te. Bokende na kimia ya Nzambe, tokomona na mokolo ya lundi. Merci beaucoup. Papa, bokotisa eloko wana.